dia, boa tarde, boa noite. Nous sommes dépendants de temps où aujourd'hui Bakou, il y a une émission de Bino au besoin de Mingi, Mikolo Oyo, les sons de la trompette. Émission et puis aujourd'hui il y a Mbabasa de Nzambe, toujours partager le bon sujet et belé pour tous avoir connaissance dans Bango et son abisso, en marche nabisso. Et nous collons maï, nous on a bien une joue appel n'a bien belé, au tinena lokai, docteur Afonso. Nous collons mon salle Nzambe. Puis le docteur, na joué na deux titres pour le temps bonné, malade mon émission oyo. Le na lukiye, na kamaye, on a bureau na ye, pour te solonaye, à peu près sujet, pour ils a choisi pour la vélo. Et sujet a choisi pour la vélo, coronavirus, qui c'est n'a pas possible de possibilité. Docteur Afonso, boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Bonne santé. Santé et docteur. Et tout dans la santé docteur. Ils vont vous coloquer ici. Ah, Nangolo, Nzamba Bessa Bisu. Très bien. Avant de c'est pas docteur Afonso, on a passé le pas Nacha Villarreal, dans la France, et puis moi pas Maison Grand Baleine, dans la France, au bas de la mission, on a YouTube, on a biso, docteur Afonso Lumanga TV. Docteur Afonso, coronavirus, on a dit que il y a Ningisi Mokile, Ningisi Bad. Il y a Ningisi Ote. Coronavirus. Puis il y a Ningisi Ngate. Ah, et donc moi, je vais Ningisi Ngate, tant que dans la Jésus, na téléma na Jésus Christ. Bon, bakufi na kuna na Yesu. Eso dépend de ce qu'on dit. Mais pour battre les bases, nous sommes na Yesu, mais bandimela Yesu Christ. Malobi que Yesu est incapable. Ezala na kondima. Ezala na baoba ya na église. Ndenge tozali boto ya na église. Mais za bato musu ba ya ka po un musu na ka chéri, un musu na ka maman na ye na papa na ye, mais andimela na ye te. Abraham soki lelo azaki papa na biso na mondimi. Na bondimi po andimela ki Yesu Christ. Nzambe na bomoi kondima yango nde mutu ezotalisa esu mibeko te. Docteur, na connaissance na yo coronavirus source na moza na nini po bato bayitu banyama o kublo tolek to ba blog ba chino ba liaka Donald Trump a dit que non dans laboratoire ba ezaki longo ba créer yango après ça il y a un laboratoire et bimi ko bima par derrière on a Chine mais na connaissance no docteur pelo ba musala na Nzambe source na mo pineza. Trump attend la Bible. Soit attend la Bible, à cause de la chinois. Parce que belé, na maladie oyo, parce que nous comprendre te. Maladie oyo, eza maladie ya liboso te. Maladie oyo, eza maladie ya liboso te. Ba épidémie bimi ebelé. Ah, né tout ça boto comme soki na 8e épidémie. Si. Épidémie musupe uti ko bima. Soki ko azaki soki nini o ezo boma bana mike. Ba pote na nzoto. Donc eloko moko ya sika ezalité. Kolo na biso Yesu Christ asi aloba yango. Ke boko mona makambo eko salama, ba épidémie eko ya, eko zala nano suka te. Wana zana me bandeli. Elingi ko loba ite, soki lelo to lobi ke trona lobi ke o te e uti pa ba chinois et devient ki na kati ya laboratoire na bango on les années soins ya kokosa eza lokuta e bongo o e buti ko bimaso ya mibale do e bimi pe ka kuna nyon e bongo ba o e bima ba fièvre ya ba espagnol e bima makambo ebele bima sida e bima tilelo kala to tika kolanda o ke o e uti pa ya banyama nde mutu ba pesi biso yango te nzamba salo baki en pon nzambe o eloko ya purifier eloko ya lobi ezali sembo ezala mutu moko ta ko loba yo ezali mabe ndenga la kisaki na Pierre ya moni na vision amoni saki ekiti likolo ki saki wana ekiti na banyama ya zamba nzamba ebisa bi Pierre zwa nyama wana lia Pierre alobi te na kolia yango te po mibeko elobi na biso ke to lia te pe na kola na kotosa mibeko nzamba lobi oyo ngai na lobi ezali bule elingi koloba te ke ezali ya mabe donc nyama eza na problème na mutu te oyo nzamba alobaki ngo mpona nyama te ba virus eza kobima po ezalaki volonté ya nzambe ndenge aloba ya ndenge mais nous les hommes biso bato oyo toza na kondima to comprendre déjà que kanda ya nzambe aza kobeta ba oyo bapesi ye mukongo. Donc, je crois que le virus est créé par la bateau. Et virus est créé par la bateau. Les gens ont créé la bateau.
ezali ye moko aimé Yahweh azali molimo azali invisible pe a créé biloko nyonso invisible pe visible. En bref, coronavirus c'est ça kanda nzambe beta mokili. Tokoloba tout comme ezali kanda ya Nzambe, tout comme tokoloba ke ezali makambo oyo Yesu alobaka yango ezokokisa. Mais pourquoi ebeti mingi na Europe, na Occident et Afrique ils ont été épargnés? Na nzela ya Nzambe nde biso tozoloba ke coronavirus ezali kanda ya Nzambe. Mais na nzela ya ngamunganga na ntango nazoloba ke bato bapesi Nzambe mokongo bato ebele bakonzi mingi na baizini na bango oyo basaleli biso pour multiplier ba biloko rapide. Soso oyo esengelaki bato balia yango na 21 ou 50 jours, mais soso bakomi kolia yango na une semaine. Bamashini wana bamilinga wana bazokonsulte Satana mpona nini basalela biso biloko ya rapide, babongisela biso mokili na ndenge ya rapide, na ndenge ya makanisi ya bomoto. Yango ndenge tozali susi ya bamaladi oyo mpe bato bazomona Nzambe azalaka ntango kaka yo pesi ye mokongo okomi kogumbamela ekeko ube moto songolo. Nzambe aza contre azotala monene ndenge asalaki moto ke moto akoma su kogumbamela ekeko. Dr. Fonge, pour tout me rappeler qu'on avance dans l'idée na biso. Alors, maladie oyo babiki na kuna ba PD ba zebele ba lesbienne ba immoralité sexuelle les belé na kati ya poto yonza mabeti ba. Et ça moko ba région c'est que Afrique elle est parler ton ndenge. Bien. Non, mais ceux qui Afrique les épargnent. Kuna ba les États-Unis plus de 70 000 morts. Afrique mon bel ensemble tout lié à 2 000 morts. Afrique a épargné Afrique a épargné pour Afrique bazo kufa. Problème africain mingi balia basaka eliki na bango pa ya Nzambe yango ne Nzambe azoyoka mawa mpona bana na ye baeuropéen bapesi Nzambe mokongo mingi na nzela ya bascience oyo bakotisi baafricain balongoli Nzambe oyo asala pema ya moto mpe baza kokumisa Nzambe oyo aza na eloko moko te aza ekeko abongwanaka eloko te asalaka eloko moko te etumbu yango wana. Mais elingi oloba teke biso baafrike toza épargné baafrike mpe mingi oyo bazali bakomi basi na basi baza kobimana na bango na mibele bazali aebele oyo baza kodésobéir na maloba ya Nzambe. Ngana totanga na Deutéronome tanke munganga maladi nyonso ezali spirituelle désobéissance nyonso Deutéronome 28:15 ezoloba lobi ke oyo nyonso azotambola bien te aza na kati ya malédiction ya monde mutezali désobéissance et comme ma maladie o ezali hémorroïde et comme ma maladie ezali lépreux comme ma maladie o ezali kozanga kobota nyonso wana ezali désobéissance. Docteur, ningi balobi ke maladie soza esprit oloba ngo mingi na tala émission na ebele pour na émission mingi lobi ke maladie soza en esprit. Abi docteur mon nara esprit hémorroïde puis ya ngo benga na coronavirus ye esprit no benga ngo tendingi. Mon nara esprit hémorroïde. Si coronavirus soza en esprit na sima pourquoi docteur si tu connais les autres c'est aujourd'hui bien avec moi. Oh, bien vous n'avez pas le bois le bateau docteur la biso azaki awa atretaka batu mais si sikoyo coronavirus eleki alobi lokote ba docteur ngo baluka moga mbongo ndenge nini tokosunga te botika koloba biloba loba pour le gobi malade c'est l'esprit on peut malade c'est l'esprit ezali esprit ezali invisible mais ezali visible ne ko benga esprit hémorroïde et ça c'est le nom benga on traiter qui se benga l'esprit wana ce coronavirus ngai na totambusa mokili te mutu azotambusa mokili ezali gouvernement mutu azotambusa mokili ya Angola si ngai etanke part na ngai ndenge bolandaka ngai na bapublicité na batémoignage nalakisaka batémoignage oyo ezalaka vrai bato bazobota na benganaka milimo wana mpe nazotraite bato na nzoto bazobika. Mais ntango coronavirus eye na maladi oyo mosusu mpe eye nyonso oyo eza nango eloko te liboso na ngai mpo naza na Nzambe oyo azali Yahweh azali invisible na kati ya possibilité ya kochange oyo ezali invisible mpe koma mpe visible pe ezwa pe traitement visibilité pe ezwa pe guérison. Alors ntango ngai nakei na ministère ya Saudi mpo nayokaki bamisusu balekaki na nzela ya TV balobi ke maladi wana ezali na traitement te mais naye komona na nzela ya Madagascar moi docteur moko boye oyo asalaka mwa barecherche na ye oui asalaka mwa barecherche na ye abimisi kisi mpe esungi mwa quelques-uns oyo mpe bato mosusu mpe bandimi yango mais naye moni ke biloko bobengi ye nganga te. Mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye nganga te, mais na ye moni ke biloko bobengi ye
pourtant on appelle traiter bato bato mingi babenga nganga bobengi nganga te pona nini pour abimise bino publicité te pour asala dans le bosso publicité na ya munene ya mwana ye alakisi o ya zali eza ba recherche biso pena ba recherche o etant que tozali na kati ya mboka na biso Angola pour toza ba angolais tolo balingala toza ba angolais muto benga biso na mboko azate bon pour toi na bana wa to botao tant to banaka musala o tozali ba menace ya bato oyo bobini boyebi bango bazali bosso yango mona linga su ba benga ngasu papa te pona moni ke ba papa ya lokuta bazali oyo bazolinga peuple angolais ayeba te source ya médecine naturelle lelo a tozali na palanka tozali na imbondere oyo ezali pouvoir ya Angola o bakoko na biso balakisa biso nzete ndenge tokoki kotraite tant nazolobaki o nzambe apo bakoko na biso bayebaki nzambe yango mpe bando répondre mpo na bango bakoko na biso mutu balakisa biso mosala oyo nga jamais nakoki kotikala nakoma liboso mpona bana kodefendre na bana koboya ke yo kisi ezali te au moment oyo soki nalobi ke kisi eza te seke nga na anganga mpo banganga nde bazalaka na limite bapapa nde bazalaka na limite mais nga naza docteur Alphonse Lumanga bien appelé mien savon noir maladie moko te oyo ezali limité liboso na ngai tant que nga naza na Yahweh jamais na mayelo nzamba pesanga papier wala sanga papier ni me simbeki papier oyo ezolakisa biso ke ngai soki lelo bakoloba ke babi o docteur wala lakisaka batémoignage ebele coronavirus mpe eleki awa mpe alobi eloko te yango oyo papier oyo mokanda oyo cameraman ezolanga bien yango nde mutu nakendaki na ministère ya Saoudi botala makambo nakomaki yango oyo babetaki kashe na bango likolo na nsima wana na nsima ya papier oyo bapesi nga réponse oyo bapesaki nga balobi na nga ke nazela bandimi réponse yango oyo eza ya ministère ya santé ya Angola kuna onekoyebisa bango nini nakende koyebisa bango bien nalobi na bango ke na kosungama oyo nzambe asunga ngai na bino bosunga biso mpe biso mpe tosunga biso tozwela peuple solution na nzela ya maladi oyo yango oyo bapesaki nga réponse sikoyo nakoforce gouvernement na bino bango bobenga nga lelo non nga naotambusa mboka te po biso tozali bato ya peuple toza bato ya gouvernement tolingaka mboka na biso Angola évolue etanke tozali na palanka mpe tozali na imbondere oyo ezali matiti ezali nzete eza racine esengeli todefendre ndenge bapays mosusu ezodefendre na comprendre ke okendeki pa leta esi bango yuza na kisi ya coronavirus nalobi na bango naza na kisi ya coronavirus na kotraite coronavirus ekosila ti sikoyo babengi nga te ça fait pas ezali le combien total la date na awa ezali le combien ezali le 7 avril le 7 avril oyo matango ebandi mars ngai deya nasi nakendaki mpo bato ebele balekaki na te mpe balobi ke ote biso toza na coronavirus balekaki epa gouvernement te docteur s'il vous plaît tozo ki malemi toza nao malembe papa bamindele batie plus de 12 milliards de dollars pour la recherche eza mbongo ce qu'on est dit docteur na fond nini na mbongo nyonso les recherche kisi ya coronavirus mpe na balaboratoire nini oyo découvre grand laboratoire eza na poto ya laboratoire ya solo baza na mina na bamindele kuna batie mpe mbongo mpo na recherche docteur avec quel laboratoire oyo efali osala recherche ya kisi oyo David ntango abetaki Goliath akotaki na ekole nini yango ya classe oyo ya bitumba oyo mpo babeta Goliath ezalaki Yesu Kristo te na nzambe na ye oyo amonanaka te amonanaki oyo eza mama science eza ya médecine oui eza médecine yebisangaka na eloko nyonso ntango nzambe azali te elingi olobaka récite ezali te ngai nakoki kolinga jamais eloko moko boye ekelamu mpo ebundisa elakisa makasi nango liboso ya mokelami ya nzambe nango akelanga jamais nga na côté science te nga na côté recherche na sala ya ba recherche kala soki bato oyo babimi balobi ke bazwi coronavirus bazwi kisi nango sikoyo ngai nazwa kisi ya prostate oyo bagala debisa te na sina bikisa prostate ndele andima kisi oyo docteur Munyangi azwi na oyo asisiko na Madagascar poni mundele alba ko valida mu pona nini mundele andi ko ni makisho na te oya ni mesa ko ndemo pwani babike bozana na Afrique laboratoire na kasi zate na Afrique bozana fond nini wana mazi na sene na ba ko valida kisi wana wana za makama mindele omoni problème de ces alliés l'Afrique est le berceau de l'humanité c'est la source là où Dieu a créé l'homme premier l'homme c'est ici en Afrique
Et beaucoup de richesses, oh, ils ont dit, awa, oh, et sungaka mboka na niveau de santé, libanda. Les blancs passent à la juste. Pour les autres, on a traité prostate, maladie, oh, bango, bakita, moté. Mais nous sommes tous impossible. Non, impossible parce que je crois à Dieu, oh, azali possible, na invisibilité, oh, azali à mon anaka. Qu'est-ce qui fait que l'État a considéré médecine traditionnelle à Yangola? Bah, tu n'as pas mot, hein. Il y a quelque chose qui peut empêcher. Oh, selon Gaïna Golo, les gens ont bandari Moussala Oyo, bamoni mutu bazali pour empêcher le gouvernement à s'appliquer dans ma Kamamboka. Pour que nous soyons baleki na batepe balobi ke biso to ketakate, o ba ketaka ba mususu ba maladi ba épreuve ezake. Gouvernement il faut tambola na be preuve, na nga to pesa e mukanga en médecine naturelle o azana be preuve té. Be preuve il faut ça palpable. Yo tetaka prostate, wapi mutu apostate yeyo. Yo tetaka moroidi wapi mutu ngana za généraliste na traiter ba maladie belé na zaya na ngolé. Naza Angola, naza Angolais, na lo balinga po eza mboka na biso lo balinga to za ba regressadu to longa na Congo to ya awa. Soki na kepe na Congo na lo balinga naza volonté po Afrique ezali mboka na ngai. Na lotombo la Afrique kaka na lotombo lokumu ya Angola te kaka me na lotombo ne lokumu ya Afrique mobimba. Pe na monde na tela ba Afrique ne subazali. Tant que moni ba témoignage nanga ba loba ke docteur wa kendaki te pona nini gouvernement zo ki était nazoye baté qu'est-ce qui ne va pas papa pona biso soki bozolanda biso nzambe azwa lokumu po biso to sambela rapona bino gouvernement to sambela rapona yo premier président na biso ozali oyo meme akende to bonai ko sambela pona bino e bino nyoso to sambela rapona bino po bible nzamba yebisa biso to sambela pona bino po bokonzi e utaka e pa nzambe ne mutu acha bino wana. Tant que tu sabino te to sanzambe te yango lokwa to sarabino pe to lingi ke mboka na biso e kende bien bato bozoka lingala boyebisa mboka na biso ke il faut kende bien ba jeune bazali belé pour na travailler na médecine traditionnelle naturelle na zolo babie mutu avons mérité l'ouvrier mérite son salaire mutu avons mérité musa oya salaka na lobby belé bolimbisa ngai sur côté na betsaki libako bolimbisanga mais na lobby était toza pour l'intérêt à peuple angolais toza awa pour l'intérêt à peuple africain peu intérêt à peuple et à monde. Mesdames et messieurs, c'est incroyable. Et là, c'est pas seulement le 7 avril, le docteur Alphonse Loumang a qui na gouvernement, na ministère de la santé à Saoudi, a constitué une lettre qui est capable à traiter le coronavirus. Et Dieu merci ba répondant qui est une lettre pour essayer azela ba ko bengaye jusque là nan ba bengié ce qui ont déjà a signé coronavirus à traiter bon madame Kimiki peut-être trop parce que dans cette émission un monde de la fête sur les amis par rapport au coronavirus par rapport à makam sur le cas autour de maladie sur ça dimantima. Por favor, você nosso pai, você nosso presidente, ver ainda essa situação porque tem alguns países africanos que eles conseguiram pelo menos medicamento, mas nós também temos a bandeira de Angola que é palanca e imbondeiro que mostra que temos o poder do nosso avô que nos ensinar que podemos ajudar o nosso povo.